Biso tokoma pena ba petit ya VKS. Ouais. Donc ba petit na ye ya makambo tout. Ya makambo tout. Biso ba wana ba mama na Zulu, ba mama na Yankee. OK. Donc tokola na ba Yankee ya mikili. Bon nga pena comparaison ya entre Fally na Ferre na koka pena kopesa yango te. Fally aza Fally, Ferre aza Ferre. Fally aza na ba ndenge na ye azulaka mpe ba contrat na ye. Aza na ndenge na ye azomemela makambo na ye na équipe na ye. Soza komna welelaki toseseizete kutu na donc vie ebelaka le passé. Ok. Cinquième génération ezali, cinquième génération ezali papa chéri nde ndenge amonaka la mosusu ke bafali bafere génération tout ezo régner lelo ewuti sikoyo na génération na bango la mosusu yango wana parla nde amonaka la mosusu neti neti. Non, Ipupa aza na top. Ali Pupa aza na top. Fally Ipupa soki abimisi eloko wana ebetaka ebeti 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 esali neti ntango abimisa so mosusu ebeti ebeti kaka ndenge wana eza na banzembo oyo ebeta ebetaka ti lelo. Lela lela nakolela karo lela lela ti na ntango mai ya miso ekokauka. Nani omoni mpena ke arempli mpena stade comme ici? Bon, ngai koto vraiment plein namonaki mbiye azwaki bato. Mike Kalambay mpe azwaki bato. Ngai kutu eloko etike ngai eza meme ba plein te. Eza kaka organisation ya ba podium. Boyebi ke stade wana se tondi nango. Mais yo olingi kaka bato bafinana kaka bakufa mpo bamonaka yo nde olekaki. Zakari Mwamba, Petit Zacle. Petit Zacle. Zakari Mwamba, le Petit Zacle. Zakari Mwamba. Allez, Petit Zacle. Petit Zacle. Petit Zacle Mwamba, papa na prince. Mwana na mwana bendana, mwana na mwana bendana idéologique mushipamba avec une petite partie di nekele wele bato la paka mona pele fina baou. Salut à toutes et à tous, très chers fidèles internautes, vous qui êtes éparpillés à travers le monde, bienvenue dans votre chaîne Tumba Tumba TV officielle de votre Zakari Mwamba ZM, le général de la presse internationale. Bobak Sarabongo mwana papa SKK Zolozine ekotika la toujours Zolozine Nzamba na makolongulu. Balobi bo manquer ngambo ba jour ebele de retour avec force. Tiji na bino eza kozonga lelo toza nano boye. Toza wapi? Toza na résidence artiste musicien oyo boko découvrir awa na plateau na biso kuma. Merci na ba abonné nyonso tout boza éparpillé à travers le monde oyo bo manquer biso temps ebele bino tout oyo boza ba abonné oyo nano s'abonner te kende rapidement s'abonner, liker, commenter ba vidéo topé ba émission nyonso ekota na chaîne na bino Tumba Tumba TV officielle. Toza wana pona ko former, ko informer pe ko divertir bino na socio-politique, socio-culturel et ba diversité ya ndenge na ndenge, sport pe na biloko mosusu. Vraiment Zakari Mwamba azongi avec un partenaire idéologique. Vraiment tika na remercier bato nyonso tout bazo soutenir biso de près de loin. Na moni bongo my boss Yannick Ekini ya Rombox, l'homme qui détient le drapeau ya mboka. Balobi et Benza, là où repose le cœur de maman Brigitte Kalanga numéro 1 à Sudafio, 2 3 Tina 10 Moutate. Vraiment bon séjour awa na ville province ya Kinshasa. Merci beaucoup na Trésor Mouchi le mécatologue, président de la fondation Mouchi au Patrick Arabi Sauté, pourquoi pas Jimmy Belaou, l'incomparable Jimmy Belaou, deux fois T, Naza Kolelo Mabe, merci na maman Chemila Molei Katondi, balobi véritablement sociale, madame la présidente de l'O N G La Joie pour tous, motema batuya Simolo Katondi, les passes ya de Mobutu, Boni Basango ya Jonathan Kipula, Jonathan Kipula, Naza Kolelo Mabe en direct de London. Toza bongo na l'artiste musicien Chalele Djika. Chalele Djika, c'est un artiste musicien qui a évolué, hein, le logo découvrir qui est Chalele Djika. Il y a certains parmi vous, oh, vous voyez bien, vous voyez bien, vous avez découvert awa lelo na plateau na biso. Vraiment merci beaucoup na Gaël Ngondo Alexandre, hein, depuis Katanga, hein, élégantissimo Gaël Ngondo Alexandre, vraiment yo yebika nde to sur la maître Joël Mayo. Na robo sanate maître Joël Mayo, pourquoi pas Dynamo Mboko. Vraiment merci beaucoup pour la soutien na biso, soutenir biso. Salut Chalele Djika. Salut Zacle, Zacle, Zacle. Bonne santé. Ouais, centenaire PPRD. Hein. Vraiment, la raison de la mikili, Et subitement, ouais, vous pouvez pas. c'est ça. Nala, Ouais, Babeli. on a Babeli. Ah. Bonne santé, depuis Ouais, quand? santé, bon, na, na, je dis, attends, na, je dis, à moi, attends, moi, bah, un mois déjà. Bah, un mois déjà, na kili. Ah, na, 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 ça m'a belé, ça fait déjà. Namoni ke toza na chantier. Awa palais Kishinga yango oyo ezomata malemi malembe, mais tokomi, Dieu est grand, Nzambe ya bolingo, tokomi na suka. Tokomi na suka. Tokomi presque na suka. Vokobi ke eyo ekamwisi ngai, nakoti, nakuti mena Chalele na Kishinga, c'est-à-dire artiste musicien aevoluaka na mikili, mouvement eza na Kine, mwa Kishinga ezali mosusu, bambanga ebele, me Kishinga rien, loka loka na loka loka, Kishinga rien. Nga na oconfirme na na kati ya résidence ya Chalele Jika. Tobeta mwa parcours na yo. Chalele Jika, outi wapi? Obandi carrière musicale wapi? Bon, nga mpena ndule nabandi na poto, nabandi na mikili, mais à l'époque tant toyi bapetit na bakina awa nde ezalaka bachorale, komi ocréer mwa bagroupe na bamaster, bagroupe ya quartier na loya, mpo nga namona Bumbu. Biso natif Galois. Natif ya Bumbu. Nayebiki bagalois tout aso Matadi, Banque de France aso Matadi, vraiment bagalois tout. Jean-Pierre Vunze na Amérique au Congo. Donc nga na bandi ndule na bamasa na nga, baprésident Mide, masa na nga mpe ya sonam Don Dollar. Don Dollar. Kufa na Ngola, Don Mokoko, bamasa na nga lokola bamasa lokola bawabie Fakisoka, bapapa 100 jours, bato wana tu wana tobanda na bango, baprésident Bebi, bavie na ngai ji na garage étoile ya mama Nasha, bango tu wana tobanda na bango. Mais wana yaka ya kosakana na bomwana. Après nayoki nanga bamikili banchiki ti nayo kozongela ndule ntango na vide banchiki na ngai, et puis voilà. Sikoyo nani apesaki yo goût ya kosala musique lelo, Chalele artiste ya musicien? Bon, nga naza deya na makila ya art. Nga père na nga, papa Mava pe ya sonam, fut un très très grand artiste, donc azalaki professeur na beaux-arts, azalaki mpe sculpteur, asala baart ebele, azalaki kobeta bainstrument tout na palais, baguitare eyalaki, baflûte eyalaki, balikembe. Donc père anda kobeta biloko wana tout. Donc ndula eza pene ya makila. Ye azalaki à l'époque, soki nafandi, omona yebisi nga: "Kende osukula." Na sukoli, azwi guitare sèche, guitare acoustique oyo tobenga acoustique lelo, afandisi nga wana, azopesa nga banote, bapremière note quoi, banote bado, baré, babiloko tutu wana. Donc ezali da na makila, donc art euti pa père. Vraiment ute pa père. Sikoyo kotala ndenge musique yango ezalaki, sikoyo yo idole na yo lelo, so ngai mpena nazoyemba oyo mpena na, c'est-à-dire mpena namonaka na idole na ye, c'est qui? Bon, ngai série nazalaka petit wana, à l'époque naza kolinga trop Wera. De la jungle wana, basérie basali banzembo na bango ya Mololo. Ya Mololo. Nga mpe na fan na ngai ayaki vie Ntsoni, ayaki so bazoyemba vie Ntsoni na osepela. Bon, Kester mpe toza koyoka na biso mene ya, mais kes à l'époque aza biso toza bapetit ve, kes aza kobeta ne, mais biso tozalaki plus Biso génération mpena Wenge, biso génération Wenge. Wenge. Donc vie Ntsoni ayaki so azoyemba, so nazoyoka vie Ntsoni, baseri wana azoyemba, baseri wana ayaki banzembo nini, banzembo lokola ba Banikide. Nikide, banzembo lokola banikide, banzembo lokola ba oyo mosusu, nzembo na nolinga trop ya vie na album ya Nikide kaka. Nzembo oyo nini, nga mpe nasepela nango fort, ayembango na mwa mawa boye. Na bon, na mwa mawa, mais ekoya ti tosala émission ekoya nzembo yango. Nala so nazoka banzembo wana ya vie Ntsone, eza kosala nga mo eloko moko boye. Siko ntango toke mikili, ntango toke mikili vers année 92, 93 par là, ntango toke mikili, son grand frère na biso ya liboso azalaka da na mikili, akada na nord. Siko ntango tokomi na palais pa mare, ye pa nord apa mare, so vie wana yokaka akesi aza bacassette, ale basérie wana bacassette na kati ya car Kester, na kati ya palais Kester. Siko toye kodécouvrir banzembo mosusu ya Kester wana. À force oyoka siko Kester trop trop, nakoma siko fan wana, nazomona Vinsone na Kester, mwa timbre esa neti Ezokokana. Siko tokomaki siko bafan ya Kester wana, tokomaki ma banzembo ya Kester fort. Donc makila pene euta na Vinsone et puis King. Wana l'époque ozwaka mpe temps ya kokotoye King Kester? Bon, série wana ezalaki ndenge nini? Série wana, ntango tozokola, ntango tozokola wana, tozoyoka kaka vkes, toyokaka vkes. Sikoyo toye kodéménager place toza kozala, donc tolongwe, tokomi sikoyo na ville moko komona yango Épinay sous Sénart. Épinay sous Sénart, bana Épinay sous Sénart, eserta na bino yango wana mpena place sikoyo nakoli, place idéologie ezwana. Soki ezalaka so tobeta bale, so tobeta bale na baterrain quoi, po ngai na obeta mpe bale. Si si. Nayi mpe na joueur, tobeta na bamasa na nga, bapegas, ba Black Ara, babichu gang, oni Britannie Force wana, bamasa na koli na bango na mikili. Que bale ya équipe te, mais bale sikoyo ya quartier. Ya quartier. So tobeta bale ya tosangani entre amis na baparent na biso. Ok. Bon, biso à l'époque on a ba 16, 17, baparent bakomi deja na baage oyo sikoyo biso tozalango lelo. Non, ba quarantaine. Parce que nga so tobeta bale bon, nayembaka kaka, nayemba sikoyo banzembo nani ya kesi en pleine balle. Sikoyo producteur ya kester ando aza mpe kaka na ville wana. Na ville wana. Petit oyo mwana moka ayembaka bien boye ndenge. Sikoyo nde tozalaka wana entre biso, sikoyo toyo créer mpe mouvement na biso na bamasa. Mouvement na to banda kobetaka na bavacance, so vacance eye tobetaka. Sikoyo toya kosala maquette. Maquette, obimisaka mwa maquette moko ya trois chansons, bon, single. Tosalaka mwa single moko ya trois chansons. Sikoyo ntango tozoyemba, ezokende mingi lokola Kester, ekende mingi lokola Victoria, lokola Wenga kala. Donc tobimisa mpena ko tobimisi cassette, ebimi mpe bato mpe bazoyoka yango. Sikoyo producteur avekes alors ozala sikoyo na quartier wana, ekomelaki ye. Ntango ayoka yango, abi: "Non, non, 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 bapetits oyo nga fona kutanisa bango na kesi." Na kesi. Oni sikoyo place tokutana na kesi te, tofanda mpena na répétition, mais surprise, torépété boye, vekesi akoti. Vekesi ye avia ya pena batala biso nde tozoyemba, biso tozopanza wana, biso sikoyo tomona tozoyemba danger, mais via otalaka biso boye, mais akomaka koya kolakisa biso: "Non, yo so ozoyemba boye, oyo fo ayemba boye, yo guitariste awa abetaka boye." Donc tozwaki sikoyo cours, donc cours à domicile. Ya à domicile, ya chanson, ya skenten, ya makambo tout. Musicien akozalaka azalaka baboye te. Musicien ntango azoyemba, fo bamona mpena ye musicien. Azoyemba. Biso na nyonso na makambo n'avoue, n'avoue jamais. Donc ye mpena idéologie alaki n'avoue rien. Petit, ata moto aleki yo, ata motu yo moko bike, motu aleki nga, mais aleki nga. Donc idéologie tozwaka yango. Vraiment. Donc vieux Kesi nde mpena idole nanga. Vraiment. Po vieux moto alakisi nga makambo. Est ce que ozwaka mpe chance ya kocollaborer mpe na Vekes to oyo ya kokota mpe na Victoria Eleison? Te, okoti ye ekuta ndo aboya makambo wana, aolinga makambo wana te. Ye ando olinga tobetaka nde tobetaka entre nous bajeune. Po biso batu tofanda, tofanda mpo sikoyo ekomaka nde nini, biso tokóma mpena bapetits ya Vekes. Donc bapetits na ye ya makambo tu, ya makambo tu, biso baseri wana, bamama na Zulu, bamama na Yanke, tokola na bayanke ya mikili. Sikoyo vieux bazwaka biso, sikoyo vieux pakomi na bapetits na ye. Je sais, c'est wana vieux Rambo oyo abimisi, vieux Rambo abimisi album moko boye, nayebi te soki Ultimatum ou Loi. Donc tomoni ndenge vieux akomo mene vieux Kesi, akomo mene, donc écart ekomi pene ya molai. Ya molai. Biso idéologie kaka, ah, vieux Rambo koto kuna azwi bajeunes, baloi, makambo ebele, baultimatum, mais vieux Kesi azalaka na baorchestre, bamusicien na ye à l'époque, bavieux na mikolo te. Biso mpena tofanda réunion, biso tu bapetits, bavieux Simon Mailo, bavieux Lolo Mutima, bavieux Lixen, donc bavieux tout staff to avekesi. Vieux Kesi fo azonga Kisasa, akende kozwa bapetits, mouvement esala nini, esera jeune. Donc ye mpe fo akoma lokola vieux Rambo. Vieux Rambo aki na baburo mpela, aki na babia berik tuti, basuzuki, bango tu wana. Yango moni vieux Kesi ayaka Kini. Kisasa. Ayo recruter. Osala mouvement basampai. Basampai, batoni sampai oyo mpe baye kokota, bato ebele bazoyebela. Idéologie kaka na vie na biso. Vieux ye nasali loi wana, vieux Rambo asali loi. Biso sikoyo toyebisi vieux: osala Zone Interdit, ici la loi ne franchit pas. Bon. Album na yo osala yango wana, donc Zone Interdit. Ici la loi ne franchit pas. Ah, ne franchit pas. Mais après, avec idéologie, vieux aya kotiango mboka mboka. Aya kotiango mboka mboka. Ntango ebimi, ntango basali bacassette nde bamusicien ba ndenge ana présente bamusicien, cassette wana kombo nango kaka Zone Interdit, ici la loi ne franchit pas. Mais biso tolingaki ezala mpena titre ya titre ya album. Mais vieux avec bastratégie, par exemple ya idéologie, vieux ayebaki le passé na ye, ya makambo na ye, abi nzembo oyo mpena mokolo koyokanga na we, eske yokolela ntango yango na maboko ya mbanda, eske yokozala sango na nga na matoi mayo lokola mopaya ye. Ozomona vieux ayebaki nzembo oyo so nayembi yango na le passé na ngai esa nini, ekobalana. Yango moni vieux alelaka nzembo wana mabe. Est ce que babaka te ayembelaka yango Liliane te? Te, à l'époque vieux Kesi aza na mare Liliane. Liliane, na palais na mare Liliane na bapetits wana tu. Bapeti na ngai oyo mosusu bakombo utekimi. Donc ngai nayebaka plus Samantha, Afina, Yannick. Aya na bana awa abotaki na Liliane. Wana vie aza na Liliane na palais, nzembo ye vie azalaka na na mère na palais na Kishinga. Te ayembela yango ye te. Bato tu babulaka vie ayembela yango mère. Ayembela yango mère. Oh, à l'époque nzembo wana ebima mais Liliane aza na palais. Si, oh, bafandaka na vie na palais. Mais sikoyo ezalaka nini ayembelaka yango le passé mère aba Vie ayembaki yango ayembelaki yango le passé na ye. OK. Ah, yango asepelaka na nzembo wana alobi Simon nasala nga ba nzembo mais nzembo oyo po vie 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 asali ba vie akomi hein ba nzembo lokola ba tata na fille tata na mushenyo natindeli oleki. Hein, ozo ba changer. Nazo ba nzembo très bien. Sozo comme na welelaki to sese kutu na donc viens mbelaka le passé. OK. Eh, viens mbelaka le passé. To ba na compte randa ba ya banzele tout ba ba boya boya vie à l'époque. Te viens mbelaka le passé. C'est c'est bien. Azo ba choc trop ya mama ya mama bolingo peut-être. Ya moni nzembo comme la rue tango ya parce que titre comme la rue na vie mo rapesa. OK. Na bala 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 nzela oyo moto nyonso alekaka. Ozo comprendre? Donc comme la rue, donc la rue mutu tu asalaka nini? Alekaka. Alekaka. Donc mwasi wana aza na ye comme la rue. Aza nde moleki nzela quoi. Moleki nzela. Te! Aza moleki nzela te mais mwasi amikomisi lokola balabala. Ok, mutu tu akoleka na ye. Ah, mutu tu akoleka. Parce que eko interdit mutu aleka te na balabala. Sango na nga na matoi mayo lokola donc mokolo nga na kokufa est ce que okoya mpe na matanga na nga ntango yango na maboko ya ya mbanda ya mbanda sango na nga na matoi na yo lokola ya mopaya. Vraiment merci beaucoup. Je dis vraiment merci na batutu bolanda biso Benz Bonakawa Vake, mon ami personnel, l'homme des actions concrètes, Boni Basango, Yakala la kala la wetu vraiment. Et tout ça bon tout ça continuer na kobosana te balobi Dario Kimpanga garçon Schengen, Boni Basango ya mama Brinel de Wasedi. Vraiment boza bon kuna na Panama toujours bozaka na bozo soutenir biso. Merci beaucoup côté États-Unis na moni bongo Chine Young Lutondo, Boni Princesse Piongani Lutondo, papa Ferdinand Lutondo na mama Iguette, na moni bongo Judith Mwipata e mama na Sergi de Motema ya Serge Mboko pe ba soutenaka biso. Et lelo sikoyo komona tango yokaka caisse aza lisusu ta kufi. Ouais. Sango wana ekomelaka yo nde parce akufaka parce avant vieux Kesa voyager akende kokufa toalaka nde na ndiaye. Tosaka nde kumwa interview moko elekaka na Lingala facile et après vieux okende. Tango vieux akei ezalaka ba les 13 wana na Patuziana aye na Lingala facile po tosalele mwa sport po akobeta ndule le 14. Na le 14 wana mpe boye V aye kokanga. Ouais, V a d'ailleurs jour à Saint-Valentin. Ouais. Bien soit na veille. Na veille, c'est-à-dire qu'on kokota Ouais, déjà. Je me rappelle. Ouais, Je na me laissé rappelle. Non, on a fait un rappel, et na zo rappel il y a ça rappelle à même. Je sais plus si il y a rappel à même non vient à de Londres. Ouais. De Londres à partir à Suisse. Ouais, José de Londres. À partir à Suisse, à Benga. Sida Bilele. Ah, et certes, de Londres. Ouais, ouais, on a à partir à Suisse, à Benganga. Non mais vieux mec mais mec le wele. Donc vieux atiki biso, vieux asali daichu. Ngali ati vieux alekani kaka oh non vieux alekani na fanda. Na bula trop, na boule vieux na nde trop na ye. Tozali tofanda na Palme Beach, tozobeta dame et pas vieux Chirika Bamba. Tofandi, azako conseiller nga trop. Azako conseiller nga trop donc évolution na ngai azako sepela nango. À chaque fois to et puis ye to ye to to no solaka na ndinga. Okay. Ye kutu mambo lingala pa na nga ko linga. Ouais. Donc na langue pena ya Molière ebandeli ti suka. Ngwaka. To solaka na français. Ya ko songa ndingo na donc ko songa pena lokola fils na ye. Ouais. Mais sango tango ya ki omoni nde nde balobaka. Liwa ya mawa ye na moto oyebi. Liwa ya somo ye na moto oyo olingaka. Donc liwa ya mawa ya moto oyo oyebaki. Ah, nani oyo kuna kufi? Ah, mawa. Mais liwa ya somo ya moto oyo ozalaka na ye, oyo olingaka na ye. Si, si. Oyo olingaka. Eza ndenge moko te na liwa ya mère moko boye atekaka na ye bapayi na coin. Nayebi ye, ye Asali bayebi ne nga, Daichu, asali ah. Daichu, ah. Ah, mère wana ya coin wana atekaka bapayi na lekani ya, ah, vraiment mawa. Mais soki moto ozalaka na ye, Si, si. Mawa ezali un peu différent. Somo, ya somo. Donc esalanga somo. Bon, eza nzela biso tu, ah, ye moko grand prêtre Nzambe epai azali. Ye moko ayebaka jour ya moto na moto. Et puis, mais esalanga pasi. Esalanga mpe na pasi. Maintenant sikoyo, lelo tosola mpe Chalele, monde ya musique, niveau musique ekomeli. Eza oyo te bino bozwaki bacours à domicile ya kese. Lelo ndula ekomi ekomi, c'est-à-dire faut kota pena po kota na kati ya na industrie musicale, eza vraiment lipa na nguba te. Lelo tozomona génération oyo tokobenga génération 5, malgré ya papa chéri aboya na ye génération, alobi ke non, génération eyalaka te et tout consomme. Mais ngai personnellement nayebi ke génération na bango ezalaki 4, oyo eza 5, oyo lelo baFally Ipupa, babini baFerre Gola, baHéritier Watanabe, baFabregas, babina file to et les autres. Lelo soki kotala ndenge omona bandeko babima lelo, esalaka ndeni komona mosala oyo bandeko lelo bakosala? Non, esalaka nga bien, esalaka nga bien. Bon, soki omoni papa chéri aloba cinquième génération, eza te na sens nini? Po pont ya cinquième et ya quatrième si, si. génération oyo ya bango bapapa chéri na cinquième génération, donc bato oyo nyonso bazorégner na cinquième génération, baoyo nyonso bazorégner na cinquième génération bauti na baorchestre ya bato ya ya quatrième génération. Quatrième génération. Yango moni yango papa chéri asalaka neti neti te. Cinquième génération ya te, eza pena cinquième génération ezali, cinquième génération ezali. Papa chéri nde ndenge amonaka la mosusu ke baFally, baFerre, génération tout ezorégner lelo euti sikoyo na génération na bango. La mosusu yango wana parla nde amonaka la mosusu neti neti, mais cinquième génération yali. Bon, ebongo sikoyo badoka bainonce bainonce baoyo bagaz mayo tona totya bango, toclasser bango. C'est-à-dire kaka mpo na génération oyo baza na génération ya baFerre na baFally, oyo biso nyonso toza na génération moko, mpo ezalaka bofandi boye. Nga kuna mona nanga mpe mambo bagénération ngo, bo nayebi te, mpo Wenge ezorégner mpe en même temps na Zaiko. Normalement. Malgré Zaiko yaki avant. Ezalaki avant, ouais. Mais komaki mpena ke Wenge etie libaya, Zaiko etie, eningisi mpe Zaiko. Si, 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 si. Sikoyo kasi ezali mpe mopepe, parce ezali mpe, ezala déjà, mais mopepe wana eye mpe Eyeki sika. Eye mpe colonise mpe, eye mpe efandi. Ezaka neti sikoyo ya baFally mpe eye mpe eye mpe colonise mpe efandi. Donc il faut kondima. Maintenant soki komona lelo, parce que babi ezala na classe, le premier azalaka, le 2, le 3, le 4, ti na moto asuka. Lelo komona lelo nde musique okende, oyo ngai mpe taki artiste musicien congolais naoyemba, naosala mpe banzembo oyo mpe mwa 2 3 4 ya ngai ya bato na bato mpe balinga na bonne musique, basepelaka. Non, garçon aza na talent, ezosenga kaka management ya bien, ezosenga kaka mwa marketing ya bien, promotion mpona makambo na ye mpe epanzana. Soki otala mpena boye lelo, soki ofandi chalene, olobaka nani mpena azopercer lelo, avendre musique ya mboka makasi na génération? Non, génération oyo tomata tokita eza bon, malgré bato baza ebele na bato bazosimba flambeau, bazali oyo eyebani déjà monde entier. Eza na question otuna te ya Fally et Ferre. Oso otali Ferre kote, otali Fally kote, mais entre Fally na Ferre, na moto na ndenge na ye azokumbela mpe makambo na ye. Ozomona avant tolaki Ferre boye boye, mais omoni ke avec équipe ya sika, Ferre mpe tokomi komona makambo ekei, makambo ekei. Donc génération oyo, nga kudu, bon, nga mpena comparaison ya entre Fally na Ferre, nakokaka mpena kopesa yango te. Fally aza Fally, Ferre aza Ferre. Fally aza na bandenge na ye, azwilaka mpe bacontrat na ye, aza na ndenge na ye azomemela makambo na ye na équipe na ye. Ferre mpe aza na ndenge na ye oyo azomemela makambo na ye na ye, équipe na ye. Bon, après génération après Fally et Ferre, bon, na nsima nango bato bazali, bato baza. Il suffit kaka ozala na manager ya bien, okoma banzembo ya bien, marketing ya bien, makambo tu ya bien, omona makambo esa nini eke nango. Maintenant sikoyo ndenge mpe wi bato baolobaki wi chalelo ezoloba bien, mais ezalaka na moto ya liboso na moto ya mibale. Yo, entre Fally, Ferre, eza nango polémique te, eza juste question mpona bato tout baza papier à travers moi. Sikoyo soki na comprendre yo, moto ya liboso entre Fally na Ferre, moto ya liboso fo sikoyo otyanga sikoyo na domaine bango nde bamusicien na boyi te. Bon, ntango sikoyo tozoloba moto ya liboso, moto mpena oyo mpena comprendre mpena plaque tournante ya musique, c'est-à-dire mpena industrie ya musique lelo, oyo ya comprendre façon azwi mpena musique comme si business. Non, na ndenge akoboya te, Ipupa azalaki na mwa avance, acomprenaki avant Ferre wana tokoloba yango. Aujourd'hui aussi, mais tozomona mpe Ferre, ça va, mais Fally akutanaka ndene équipe ya bien. Si, si. Omoni eloko sikoyo bato bacomprenaka te, yango eza na makambo mosusu mpe na ndenge mpo nga nde toya boye. So namoni ke yo nga no tosala propre moko, namoni ke yo ozokende boye, ezosimba mpo ozosala boye. Ya bien nakozwa. Si, si. Nakolanda mpe. Omoni Ferre, ntango achange équipe na ye, omoni lelo akomi na bafestival, akomi mpe makambo ebele, baarena, badouble arena, ozo comprendre. Eza kaka mutu azwaka mayele mpe na nsima ya mutu. Certes, Fally avant azalaki bien entouré, bien encadré par rapport ya Ferre. Wana likambo aloba te, nayebi bato bakofinga, mais tozoloba vérité. Si, si. Nalobi te ke Fally Ipupa aleki Ferre, non. Nalobi ke Fally Ipupa comprenaki makambo avant, azalaki na équipe oyo esoutenaki ye, oyo ememaki esika azali. Mpo de ye moko mpe kosimba te, faut kaka équipe ezala emema ye. Aujourd'hui aussi, Ferre mpe azosala baeffort, et puis voilà. Mais so bando ekomi sikoyo makambo nani aleki sikoyo, ekoma nani aleki na nini, na koyemba bien, na kobina. Na presque na tout, hein. Na tout, na succès, na bacontrat, na makambo, c'est-à-dire na batube eza en succès, comprendre, na baproduction oyo oza sollicité. Etikalaka mpe banzembo mosusu mpe eza boye nde bobengaka yango, bobengaka nini, usage unique. Banzembo mosusu ezali, okomona yango mpe ebeti lobi, tokoyoka yango su te. Mais eza na banzembo mosusu ebeta, ebeta, ebeta ntina elo ebetaka. Neti banzembo nanu ebeta oyo lelo ekomi usage? Non, banzembo ya génération ya lelo eza makambo ya on se voile pas la face. Banzembo ya génération ya lelo, banzembo ya génération ya lelo ezowumela te, ezotikala te, ebetaka su. Meilleur moment etikala te. Entre nga na oyo, nzembo aliputa ebetaka susu. Non, mais kotikala, terme kotikala, mais lelo soki oteli Ipupa, Ipupa aza na top, Fally Ipupa aza na top. Fally Ipupa, soki abimisi eloko wana, ebetaka, ebeti, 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 esali neti ntango abimisa so mosusu, ebeti, ebeti kaka ndenge wana. Mais eza na banzembo oyo ebeta, ebetaka ti lelo. Neti ya nanu ebetaka ti lelo? Fifi e nalali te butu ya lelo, nga nalingaka na kar na nga, nayoka yango na babar, ebetaka. Baliputa mpe ebetaka nango, bameilleur moment mpe ya Ferre ebetaka. Baliputa mpe ebetaka nango, mais ndeti banzembo baredi te, ndeti banzembo ndeti ndeti moto oka ve bailo, banzembo na ye oyo ebetaka ya kala, mais vie azosala mpe banzembo ya sika. Mais na ndimi te, yo so na ye toyemelanga nzembo ngo ya vie bailo ya lelo oyo, oyeba yango, mpo nga so na ye toyemelanga nzembo ya vie bailo, oyebaka ya kala. Si, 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 si. Ozomona siko eza siko au contraire ya bamusicien ya lelo, banzembo etikalaka te. Faut tolobaka vérité, ezotikala te. Soki ebeti, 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 esali nini, eleki. Bon, après je sais pas, po mokili mpe na vitesse. Omoni lelo tokomi na baplateforme, tokomi na technologie eza évolue, peut-être mpe yango ezosalaka bato ba donc moto akomi komesana na eloko kaka ya sika. Po motu mosusu azokomisa nzembo ya motu ya kala, nzembo esalaki ya 3 mois, oyo ya kala ti, mais oke nzembo tosalaka à peine 3 mois, 3 mois. Sala comme so ya kala elingi elo mwa sika. Donc bana mai, il faut basala banzembo oyo ekotikala miaka na milele, banzembo oyo keza ke etikali. Siko mpo na yo, nzembo oyo ekotikala, il faut ezala na contexte nini, il faut ezala na texte nini, il faut eloba, eloba nini? Parce que la majorité, oui, soki ndenge otangi bayilo kanto, okoyoka butu e nalali te butu, c'est-à-dire osanti keno eza banzembo omona boye bolingo mpe eza na kati. Bon. Oyo bazoyemba mpe eza mpe bolingo eza na kati. Bon, omoni mpe ole mosusu, motu mosusu alobaki azoko se contredire. Non, eza mpe génération po génération mpe ya lelo ezolinga eloko kaka ya sika. Bango babenga ta na moda. Eloko kaka ya sika, ozo comprendre. Nzembo eke na TikTok, so basaleli yango bavideo, 2 3 mois, même pas 2 3 mois, 2 3 semaines boye, nzembo yango yo ntango olingo osala video, yo osali nzembo me ya kala ti, mais nzembo omona ezalaka na un mois. Bon. Eza ndenge moko te, génération eza ndenge moko te. Lelo mpe makambo ezokenda bamaka ndenge moko boye, mais nzembo mpo etikala, eponamaka te. Nzembo soki ekotika na matoi ya bato, yango moko so ose efandi nango, omona mpe efandi nango. Nga nakotaka la mosusu batiktok, namonaka bapeti baosala bavideo ya banzembo ya zonga ye, zonga ye, ozonga ye, zonga ye magali, banzembo ya kala, mais bapeti ya lelo balifanto na biso baosala yango bavideo. Ozomona? Si, si. Donc nzembo eza état d'esprit. Donc nzembo, ntango ozokoma yango, faut koma yango avec beaucoup d'idéologie. Yango mona ngai, mpo nasala nzembo, nazwela yango temps ebele. Ozo comprendre, nazwela yango mpena temps ebele, mpo bon, le mosusu bato mosusu bakoloba, mais ye azopesa biso bacours ebele boye, ye moko nzembo nde moko ta te moko ebetaka na bar te. Nga nauta kotala père moko boye awa na bareseau, abimisa nzembo wana depuis 1983, ça a fait 41 ans. Mais vieux ayebaki te, bayebisi, mais nzembo no yango tekangi TikTok. TikTok lelo. Aza Nigérien. Nigérien. Même ngambo nasala yango video, tu peux imaginer. Nga nasala yango video. Nzembo ya 1983 moi ezwi impact après 41 abe père aleli yango mpe. Aleli yango chikon. Aleli yango mpe na ba Zaïre. Aleli yango mpe na. Aleli yango mpe na ba Naira mpe na bakateli yango. Nzembo eza état d'esprit, donc il faut oyebelelaka. Mais ngai mutu to mutu oyo nyonso asalaka mosala bien, ça soit Ferré, ça soit Fally, ça soit ba Héritier, ça soit ba Fabregas, ba Lacoste, ba JDT, ba Kabose, oyo nyonso asalaka mosala na ye bien, nga nayokaka. Nga nayokaka na nga nayokaka. Donc artiste faut ayoka baninga. Artiste oyo ayokaka baninga te, c'est pas bien. Ok. Donc nga napuyaka bango tu. Napuyaka mpena bango tu. Oyo asalaka mosala na ye bien, nayokaka na ngai. Maintenant soki côté na yo batube nini aussi yo réalisa oyo eza na baplateforme oyo mpe peta mosusu bato bakomona, ah, alobi bien, tokoyoka mpe nzembo na ye moko? Banzembo eza ebele, banzembo eza ebele na baplateforme ebele. Banzembo lokola Basofele, banzembo lokola ba 5e étoile, kutu te 5e étoile aleyaki ya album, banzembo lokola Bafemme Noire. Nga concert nyonso nabetaka na Poto, soki kaka natie Chikicha Chikicha, omona mpena bato bayelinga te, mais Femme Noire toyoki yango te. Tobetisanga banzembo lokola Bacapelton, banzembo lokola ba 77, banzembo lokola ba, eza ebele, eza ebele, eza ebele. Donc bokota na baplateforme, bobeti Chalele Jike, nyonso ekobima. Baplan na yo tout. Tout na baplateforme, tout ezali na baplateforme nyonso ezali. Donc na baréseaux sociaux tout, banzembo eza na. Maintenant soki ndenge oza na Kine awa, ozokonte kosala nini? Bon, touta oyemba na Vinsone, touta obimisa Arbitre Corrompu na Wera, ebimaki déjà. Après Arbitre Corrompu, touta osala Ifasik. Ifasik avec des titres, tozali na générique moko komona. Ifasik ya institut. Institut ko inspiration kaka, eza na inspiration nakoleka liboso ya kote wana na mutuka na masa na ngai babiba kisoka. Ngai nafandi mopanzi, mwana mai afandi pembeni, basheri bazobima na biya ya me koto ndenge nanga te, mais Ifasik nde ezala ngai bisekwa ekolo nayokaka wana ya bien. Wana esisi na biso babenzi bwanaka wa bakofi bolianga impichi. Na babel homme bazobima libala kitoko na bavrai kama baobima, inspiration eyaki wana. Ok, ndopesi siko titre. Ifasik. Na kati ya Ifasik toza na générique na biso komona yango Diamposo. Nga mo nasala animation mpo nga na mama na animateur nde na boa. Après toza na chanson moko ya rumba komona yango L'Enfant Propre. Yango nde na kati ya Ifasiki, yango nde eza na plateforme en ce moment. Donc tibi ya suka to tosala yango wana, mais toza na RL ezobima na décembre awa. RL ezobima wana ya titre kaka moko, eza nzembo ya rumba komona yango RL. Donc RL ezoya, bozela RL. Mais RL sikoyo, bamasa na ngai na bapeti nango na travaillaka na bango, bango nde bayembi, ngai na intervenir kaka. Nzembo ya ngai, ngai napesi bapeti bayemba. Jamul ayembi, Jamul ayembi, ye moto abandi nzembo. Peti na ngai Likoji ayembi, Balansi Mantole, le pétrolier en champ, ayembi, Zenga ayembi. Donc wana équipe nango na bango nde bayembi, et puis na nsima équipe nanga mpe kaka mpe beti, mpo ngai na travaillaka trop na bato mpe bachimanga, bacheri mograta na ya bango tu wana, mais oyo mpena na travaille kaka na na équipe na yo. Na équipe na nga, vraiment, ça c'est la fashion music. Vraiment. Maintenant tibe osali na Werrason, le roi de la forêt, ezokende ndenge nini na réseaux sociaux? Très très bien. Est-ce que ocontactaki Werrason facilement, acceptaki yo facilement? Bon, ngai nde kaka tobetela lisolo, ngai naza fan ya vie bana mai oyo ngai na banoza na bango na basuka awa, baza sikoyo bapire petit ya ya Nsoni. Ya Vensoni mo balaki so tofandi, ah, chika yo foyemba na Vensoni, yo foyemba na Vensoni. Ntingo mosusu nafanda na palais mpe masa na nga moko alinga na palais, abiya ya yo foyemba na vie, vie azoya telle date. Tokenda na hotel na ye Ayat, esika aza kozala, tomona mpe vie. Vie alobi bon, eza idée ya bien, fo boya Kisasa. Tosomba billet na bana mai, toya Kine, tosala nzembo wana. Bon, tobandango na Paris, mais Vie vie po vie nso na na studio chez na palais. Oui, chez na palais. Eh, ba blog mosusu ekota na vie pa yembelaka chez na palais. Tozongi nango epa masi na nga Lenny Bidens. Ah, Lenny Bidens. Ouais. PDG et certain. Ye amixaki après vie nso netanga yo oya nde tosali siko clip. OK. Osalaki siko clip à partir ya Donc ezalaki ezalaki na na befort ya Sony Kamana na babi monzale bango nde basalaki ke ngai nayemba na vetsone mpe vie ntango ayokaki kutu mare ntango tokendaka na palais mpa na ye ntango tokenda oyemba mare atalanga abi oh, mais ye ayembaka ye mare mpena azobisa vetsone eh, ye noel eh, merci deji mbote mama abi ye noel ayembaka yo mingi Oh, mère nde eh, bana mai baka ndeni so ngai nabeti ndule nayembi pele ya mwa nzembo ya vie bakati kaka kota nzembo ya vie batindeli sikoyo mare ok eh, mare sikoyo ayokaka ah, abi ya noel ayembaka yo trop ok bon vie mpe sa ayokaka ayokaka na ye eh. après toyembi toyemba bien vie kuta apesa refrain abi na ngai nzembo moko ya po po vie vie pa elakesa eh. vie abi na nga refrain toyemba na nzembo oyo tokozwa refrain ya nzembo ya melia ok lela lela nakolela karo Lela lela ti na tango mayi ya miso ekokawuka. Donc refrain totia na nzembo wana yanga. Ok. Nzembo ya kese. Ok. Toyemba wana vie nsone, vie pa encadrer nga na studio. Et puis voilà. Vraiment. Merci beaucoup. Tozo na biso pratiquement na na kushite. Maintenant lelo à part Nsone, ozo songer kobetela nani porte pour la collaboration. Bon ba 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 projet ali nde ndeti wata tosola na nyonso. Euh, wata tosolaka na ye heure nyonso bon ye mpe aza moto ya mambo ebele fabrigas kutu donc ye mpena donc ya ngai euh, fabrice mpena ye heure tout tosola abengisa nga kutu na rêve nazwi mwa contre temps maestro ye mpena ya nga mpo nga na car na nga naza na baalbum tout ya fabrice okay. Euh, donc artistiquement parlant apesa nga mwa ba idée trop okay. et puis nzembo moko nabimisa boye komona yango euh, nzembo na komona yango euh, mopaya refrain na yango fabrigas akomela nga okay. mopaya mopaya me mopaya kati zamba e wowowo mopaya bomi boro yo wowowo mopaya kati zambe wowowo matiti zambe ekoli ye wowowo Kolo zamba aleli wo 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 aleli na kimongolo bua ye aleli na tshiluba mamuwani aleli na kiyake wa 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 Eh, donc okay. Fabrice Mda. Yo le refrain. Abina nga président refrain oui ça le bien. Vraiment, merci beaucoup. Mais le lot sur la masola ba stade. Ba stade ezongi, affaire à stade ezonga, ezonga vraiment na na, na niveau non parce que on a fait pratiquement plus ou moins ba, ba, ba vingtaine d'années oyo ba concert bando ko se produit na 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 na, na stade de Martyrs lisusu te. Et Fally Ipupa aka ko annoncer euh, na 2022 euh, stade de Martyrs na ye na mois d'octobre et après réunification ya Wenge JB Wera, Didier Masela, euh, Blaise Boula et tout baye ko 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 ko, ko, ko se réunir mpona projet oyo bazalaki nango baye kopesa mpe date ya stade de Martyrs babeti stade biso tout tozalaka wana elekaka bien après Fally Ipupa génération 5 aye kopesa courage na génération oyo tout komona ndenge lisolo ya stade de martyr ezongaki yo taki artiste musicien malgré okoloba te ntango mosusu nalotaka stade de martyr te mais du moins bravo bravo esika baza tokobetela bango maboko artiste omona na congo awa ekoma motu mpo alakisa grandeur na ye ok nakoma omona ondire fo atyaka libaya na stade ouais. Euh, non bravo na fali aza courageux po nzungu wana moto mosusu nakota yango ya pamba ya 100 bato eh, nabi ah, est ce que na moto yango remplir mpe eloko kaka boye kaka sans eloko moko boye mpo awa tomonaki bapaster mosusu bakutanaki mpe na bamort mort toya toya donc nayeba nafandaki nayebi ah, nga mona mitena na bi eske eloko mpo tomonaki mpe bato mosusu balandaki tomonaki mpe baresultat nga kutu mpe nayebisa bana mai ah, mais soki stade yango eza nango kaka boye bato mosusu kaka pembeni ya nga mpe nakobeta na yango il suffit kaka totya babis partout eya bato oyo bazalaka liboso wana eh, kaka wana kaka malgré kote wana toya nango vide eloko te mais baoyo baza kaka awa kosanga mpe kombo esa nini ekota abetaki stade mais siko Lelo stade Martyrs but nango ezalaka faut remplir. Tomonaki résultat ya baoyo mpe balandaki nsima. Ok. Eh, bato mosusu ekomi ke o te bon toloba te mpo soki tolobi omonaka o alobaki. Mais franchement bravo na Fally Ipupa, bravo na Ferre Gola, bravo na Héritier, bravo na vie na biso Wazekwa mpe azwaki mpena courage, courage, bravo na ye. Et puis mais jour Félix Wazekwa abetaka moto église moko abetaka avant ye wana na c'est-à-dire ezalaki pasteur Kabundu Alesa asalaka veille plein wana asalaki wana mpe nayebi te. Ye soki asalaka veille sikoyo plein. Après vieux Wazekwa abetaki après na baoyo mosusu baya nsima. Non, courage, courage artiste na Congo atomomona bongo motu mpena mpo andimaka ye nde koto wana, mais eza mpe dimension par dimension. So omoni ke mpo ndenge mpo na yo koremplir stade Martyr, faut ezala na makambo mosusu to ozalaka na bati basuccès, osali kaka marketing ya bien, promotion bien, bato batondisi stade. Sikoyo omoni makambo lokwa no totie motu wana te, moye toyeba. Eza te, oyo bango basecret mosusu. Ebomba basecret mosusu, bacode mosusu eza wana, moye toyeba yango ya te. Mais eza facile te, eza facile te koremplir bastade wana. Ngai namona Virambo mpo abeta wana, makenda na balasamba, amona babensone, amona mwa bato ebele mpe ezalaki mpe appui, ezalaki appui mpe basoutenaki ye. Bon, Wenge mpe soki batondisaki, omoni nostalgie. Si si, bayaka trop mpona nostalgie, bayoka milolo, bayoka bayoka banzembo. Ngai na atala mwa direct na palais na mikili, nafanda na otala. Donc eza facile te. Bon, lokola na tokomi na baniveau wana te, moyen toyeba eza te, mpo okoya mpe boye, bayebisi yo te awa boye, oyebi cri ya koko be be ntaba mobali koyoka soni te. Donc okoya boye, bayebisi yo il faut osala boye, ozongisa boye. Donc sokoteki déjà. Mpo baplein mosusu tomonaka wana, biso bato ya spirintu aire mo tomonaka mpe baplein mosusu wana, bino bomonaka bato mais neti neti kaka. Mais soki kobeta stade mpona kosepelisa bato, oui, mais soki kobeta stade mpona bato bakufa après wana nde mabe. Mbala nsima bato bakoya, faut bayeba ke stade soki se tondi boye, batya mwa stop. Parce que wana eza artiste to eza bato oyo koyo baza censé peut-être mpona kosécuriser population? Te, wana eza bato baza censé ya kosécuriser population nde faut bayeba ke stade soki ebandi da korefouler place, sikoyo tokomaka na bamort ya wana. Donc prochainement, bacondoléance na bato oyo tu bakufela ya bandeko na bango na bastade yango oyo toleka awa. Mais prochainement oyo ya kobeta, faut quand même koto wana faut kobongisa. Maintenant sikoyo totiki na musique nde tobengaka musique ya mokili, nde bato babengaka musique ya mokili, tokoti sikoyo na musique chrétien. C'est-à-dire depuis stade wana ezala ezala nango wana, ezalaka nango wana, yaka mpona motu tu, bafrère Patrice, badenis Ngonde, Matu Samuel, bathomas Lokofe, bapichu Mwanza, baser Lor Mbongo, c'est-à-dire bamarie Misamu mpe asona magaza te, azalaka su te, mais atikala na baefo. Ezali bato ebele ebele wana tu banzembo na bango mpe ezala na succès, toyokaka yango, ebetaka na bamatanga, ebetaka na bafete, ebetaka na makambo ebele ebele. Mais ata artiste musicien moko te aoza peut-être ntango mosusu asigné le roi neti bastade Martyr wana. Maintenant sikoyo Moïse Mbiye aozaki, abeti stade Martyr wana, afungoli mpona oyo etali musique chrétienne nde tobengaka, c'est-à-dire afungoli mwa nzela. Lelo Mike Kalamba ye koya so mpona yo, plein ya Mike Kalamba na Moïse Mbiye, taki un artiste musicien nani omoni mpenaki arempli mpena stade comme ici? Bon, ngai koto vraiment plein namonaki Mbiye azwaki bato, Mike Kalamba epe azwaki bato. Ngai kutu eloko etike ngai eza même baplein te, ezaka organisation ya bapodium, podium, instrument, lumière et puis na prestation ya bato. Eza ndeti ya koto na biso te ndenge ngolo. Po namonaki Fally mpo babetaki, abetaki na ye, azwaki nde bato. Namoni mpe Ferre mpe abetaki, azwaki bato. Mais après je sais pas soki eza mpe makambo mosusu ya mbongo mpe eza plus, po organisation ya de bato wana babetaki wana, tokose voiler la face te, ezalaki très bien organisé ke ya baFally na ya baFerre. Artistiquement, artistiquement naolobela baplein te. Podium, équipe oyo ezobeta, baspectacle, makambo tu, rien à voir. Ya Nzambe eleki. Musika. Otalaki yango te? Oyo nga nazalaki, oyo ya Mike Kalambay, nazalaki même ti na podium, vraiment. Podium ya Mike ezalaki na largeur, c'était 45 mètres. Na largeur, c'était Oh, et 45 puis, mètres. Organisation ya podium, et puis lumière et son. Y a rien à voir, y a rien à voir, y a rien à voir. Bon, peut-être pe bango bataki ba faille koto mosusu. Si, si. Hein, tant ba, Normalement. ba, oyo babetaki avant, Ouais. bamoni ke, ah, ye koto oyo azalaki ya mwa faille, biso tosala nini? Tokobongisa. Bon, peut-être pe ndenge wana. Po, bon, nayebi te makambo yango ya Nzambe, bato wana, ozomona mpena ba sœur en Christ balati ndenge moko. Si, si. Bato bazobeta, donc ozomona ke dépense esalami ya trop. Vraiment. Bon, après toyebi te, bango ba, bango bana bango balaka mabonza ekotaka. Bango bana bango balaka mabonza. Balaka mabonza ekotaka nango. Est-ce que balaka mabonza eko, et au sein de l'événement, là, tout parce que budget bimi wana, est-ce que Budget bimi. Ya balaka mabonza, on fait ça, balaka mabonza combien? Budget Tout ça, c'est sous producteur, même peut-être ça qui peut-être ça miser. Ayebi ke peut-être ça gagner na kosomba ba billet, bato, ne ba teki ba billet. Producteur a o match a été le producteur na. Moïse. Eh, na problème. Tant mosusu ya na, ya, ya, ya na produ-, ana Et, producteur na et ye. ekomi ntango mosusu. Ana producteur na ye, po se arobetaka ye moko tala moi ka boye. Amadou, Djabi. Amadou, Amadou Djabi. Bon, je sais pas. La réponse n'a pas ça. Po organisation wana esengala. Vraiment. Ezosenga mbongo, ezosenga mbongo. Bekran wana alaki wana. Donc ezosengala. Organisation ya Mike Kalambay na Moïse Mbiye. Nini eleki moninga? Na ma, na Bon. matos ndongo lobi Non, artistiquement omoni parlant, yango podium, na bande instrument. lisusu, eloko na otoloba. Omoni mutu oyo asalaka likambo avant. Ouais. Mutu oyo ayaka nsima, atalaka ba faille. Ok. Atalaka ba, hein, ba koto oyo o échoué ngai na osala nini? Na olinga na bongisa. Ouais. Ozomona? Moïse Mbiye ezalaki kitoko, mais Mike Kalambay ezalaki encore mieux, hein. Tokoloba. Donc, côté organisation, nga nazo ba kaka artistiquement parlant, instrument, makambo tutu wana, ba plein kutu na otala nango te. Ba plein na otala te. Nga na, nga nazo accompagner ve beaucoup, là. Si, si. Nga nouvelle écriture, eza orchestre na nga. Ok. Na beta kuna te, mais eza orchestre na nga. Ok. Mais toyokende mpe ba ndule mosusu, omona mpenza vieux fiasco, hein. Ok. Ouais, ezali, ezalamaka. Esalamaka. Omona mpenza ke vieux abeti ndule, mais ye moko mpenza amoni ke à comité. Public vraiment Et est répondre répondre te. te. Ouais, ezalaka nango. Ezalaka. Yango ndule ya mambo ebele, mambo ebele. Yo ebiti, Si, mambo si. ndule. Si, si. Biso otalaka kaka. Otalaka kaka, tozelaka mpe oyo ya Nzambe. Vraiment. Nde bato bali wumelaka. Yeah. Biso sikoyo tozelaka, tomona ngo nde wumelaka. C'est bon. Merci beaucoup. Donc, ce pratiquement na suka et concert à Mike Kalambay, il y avait des morts. Selon ndenge tozwaki information et tout, où le gouvernement a annoncé officiellement que non, c'était plus de 9 morts et Bon. il y a quelques blessés. Et bah, moni, bah, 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 suspendre, hein, Bah, bah, activité, activité nyonso na stade. non sportive na kati ya stade Martyrs. Parce que Ferre Gola, aza na festival na ye, les 3, ou les, je sais pas si c'est les 3, les 4 et les 5, il fallait pourquoi les 10 et les 11 double stade Martyrs. C'est comme si ministre premier vice-ministre, ministre intérieur, Jacquemain Shabani, doit suspendre ma ma officiellement. Ouais, il y a Ferre, peut-être, c'est, ils sont dit. Ouais, parce que Lobé qui martyr na Il y a Ferre, il na fallait Tata. banda depuis hier, non? Il Non, fallait ouais, non. les premiers, les 2, les 3, non? Non, c'était aujourd'hui. Il faut banda les 2, les 3, les 4, comme ça, quelque chose comme ça. Comme si c'est suspendu. Oh là là. Yango, yango sikoyo, to, to, ba, bateau, bazo organiser. Ba événement ya ndenge wana, faut ba azwaka ba mesure, faut ba azwaka ba mesure ya sécurité oyo ya ko sécuriser bateau bazo ya kotala événement. Ok. Yango na biso soki ekomi mpona bato bakufa, c'est pas bon. Po biso ekoma ndeni, boyebi ke stade wana se tondi nango. Mais yo olingi kaka bato bafinana kaka bakufa po bamonaka yo ndo olekaki. Mais or ke kozala pe ke bato ba, bo, bino moko bomoni ke non. Un nombre ya bato oyo bakoti ekoki bosali, bostopé ti. Voilà. Et t'as qu'un Étouffement, artiste. étouffement de ça, non? Et t'as qu'un artiste, ndenge ba suspendre ba activité na bango, esi ba miser déjà mbongo, et ya ko organiser ba biloko na bango, siko ndenge ba nile yango. Et t'as qu'un artiste, yo moko oloba nini? Bon. Na place na yo, za sur na place à Fally, et za na place à Ferre, oloba nini? Bon, eza libeko euti pa l'État. L'État nde apesi ya wana. L'État oloba nini? L'État moni ke ba événement oyo euti koleka, bato bakufaki. Yango moni ya stoppé nanu. Nga na place ya Fally, na place ya Ferre, na omona ngo kaka normal, hein. Mais ba, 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 Et ça déjà. reporté ou comment? Non, Eza reporté ou eza annulé? Ou annulé, annulation na reportation? Non, non, c'est à dire pour l'instant ils en ont annulé. Ah, ok. C'est-à-dire pour l'instant ils en ont vraiment annulé. Non, mais pour l'instant. Pas si ozala na ba dépense ou c'est salami. C'est salami déjà, oui. Ouais, ya wana n'est pas si ozala makasi na ba dépense. Mais ceux qui ba pousse yango esala bien. Merci beaucoup Trono pratiquement na suka ya traité na biso na Charles Ledjikin na évité moi peut-être le mot de la fin pour na émission lelo na bato tout bazo lando à travers na na sepeli na yo Zacle otala na parler. Franchement vraiment mais merci beaucoup. RL arrive, RL arrive très bientôt. Donc vous allez connecter dans ma plateforme, il y a téléchargement news. RL Zoya, oui RL, il facile que vous le cas, il facile pesa toujours. Il facile pesa, ils sont beaucoup dans la plateforme il facile. RL Zoya juste à le 16 août. Le 16 août à 18h juste. RL. Bon, on a une version audio. On a une version audio, il va on a ça certa. Oui, certa. Non, certa na ba du tout alinganga. On peut se certa na mfumu, vena ngai sar mangobila. Vena nga sar mangobila, vient tika petit na été. Moi Alim Ali, petit na ngai héritier Masuba. Masuba Ngembo de Kanto Kunzi, président Mide Bayaka, Babi Vadisoka. Papa 100 jours pays à certa na moi. Bon, soki toke na kotangola grand pays de Bezomava et Sertanayo. Abouba Bilele Fuma Japon, petit nanga Bouba Sertanayo. Et puis Jike Moala Manike, bambote no pe yango wana. Soki toke koto ya nord, kotambanza. On a fait nanga Cloclo l'Empire Montana. Fait nanga appellation c'est les bails mètre 80. Et puis Toussaint Mbunga Masalangai Charlie Capena et puis Kaden Tsungi du 21e siècle, petit nanga Richie Lorenzo RL arrive, Lifa Rigen Ikumu, Mama Satou, certes na bino yango wana donc na sali wana na kivuka ndenge ezala. Merci beaucoup, merci trop monsieur pratiquement na suka traité na biso na l'artiste musicien Charles Ledjika Boki ndenge tosoli tosoli pe actualité aux vraiment dominé c'est la toile. Moi merci na bato tout bosala biso confiance. Merci encore une fois de plus na boss de boss Amédée Mokuse Atalo patron. Na boss héritier. Petit nanga héritier Masuba. Petit nanga Masuba Ngembo certa. Héritier Masuba. Na pe la PC certa, merci beaucoup. Ouais, nanga Adam Tata. Et certa na yo yango. Et puis bah tout quoi. Vraiment. Adeba, Adebayor et certa na. Ouais. Adam Moutata, vraiment, Motenayo. Merci beaucoup. Na boss de boss, Amédée Mokuse Atalo, hein, patron ya Flat Hotel, balle de match, aux bon, on a venu Mayulu, numéro 67 bis, na commune ya Bumbu, entre Asso, na Chabawana, balle de match. Merci beaucoup. Na Yemoko le kangourou, Neftali Bola, le gérant, hein. Moi, na voix, ma envoie, ma vraiment, Neftali Bola, le gérant. Merci beaucoup, na Thierry Mbambi, merci, na Kibouissa, merci, na Père Doublé, merci, na Willy, merci, na Karen, Bino, tout pena Bouzawana, vraiment, la balle des matchs, merci, na Bino, merci, na tout, tout, merci, na Eva Tumbaka Lombo, Mukulu Bawani, Mashi, hein, Wakwetu, Mukulu Bawani depuis Anvers, Wana, merci beaucoup, na Ya Roger Ndonga, le colonisateur, Ya Roger Ndonga, le colonisateur, vraiment, na Yebi côté au père de papa, si tu kundaki papa, vraiment, Nzambe a réconforté, famille Mobimba, vraiment, merci beaucoup pour la soutien. Merci na tout, tout vos éparpillés, merci na Rosimi Kouvangi, véritablement social, là où repose le cœur de Kovo, merci na Kelly Ngolé, la motema Patrick Amisi, na Kata Montréal, wana, eh, bah, Montréal, mais à la Telema, tant on a au gang, Kelly Ngolé, na Patrick Amisi, Montréal et Telema, merci beaucoup, na Alec Alonga Kamba, Alino Le Bogard, les SG Yoyebit, na Kata Canada, wana, merci na Grâce Dissassi, hein, ma petite de cœur, Grâce Dissassi, la Canadienne, merci pour la soutien, tous vos éparpillés à travers le monde. Derrière la caméra, c'était Kiko Yosa, Fidel Kenda, toujours Missa Pesa, Osala Moussala, Fidel Kenda. Merci, merci assistance, il y a Benz Bouanaka, Vake, l'homme des actions concrètes, mon ami personnel de tous les temps, de tous les jours. Il y a Likemba, nous vivons ensemble, nous mourons ensemble. Ingénieur fiscal, là, hein, Motema Botiama, Anassi, ingénieur, fils. Kalala papa Naziza Kalala Fef Motomoko très bien superviseur à Chenimed. Merci à vous tout, portez-vous bien. C'est parti. Zakari Mwamba, Petit Zacle. Petit Zacle. Zacharie Mwamba, le petit Zacle. Zacharie Mwamba. Allez, petit Zacle. Petit Zacle. Petit Zacle Mwamba, papa na.